landa liloba pote mukula suka ya wasali la yo linga bato nyos ko pona te talela ya est-ce que okoti mo ba division kota wana kende réconcilier bat ko pesa conseil ko porta la division des frères et sœurs ko kabula batute na songi frères et sœurs ça serait mal faire malam nyos ko sala vous aurez un salaire nzamba pesaka ezaka munene koleka donc ko ayir mutu te na vie na yo frères et sœurs ko rejeter moninga te frères et sœurs ça serait mal faire zala mwana nzambe image nzambe lelo oyo tala na moyeye na bato mabe bateki bazimbongo na bato nyonso basalaka mabe aliasi bango alatisi bango so anokisi mbula na bato mabe nyonso bilanga na bongo ezimbula voilà nzambe apoyi mabe te apoyi bato mabe te alingi bango nyonso mais oyo esika motema monene po te bachange amen bandeko na kristo mosambela liloba quelque soit na moment difficile na moment combat kobanga mpe combat te yo oza mwana na ya mais obligatoirement il faut accepter la souffrance. Il faut accepter la disette. Il faut accepter le tout. Même temps la maladie, accepter. Et dans le temps, à cause de la maladie, même les ennemis, acceptez qu'on vous combatte. Si on dit, vous n'aurez rien. Donc avant bien, il faut bitumber yak. Élèves, étudiants, pour passer dans l'école, d'une autre étape, il y a l'école, il faut passer l'examen. L'examen à ma casse, l'interrogation dure. N'est-ce pas? Ça, c'est l'interrogation en passant à l'école. Voilà. Landa liloba, pote mukula suka, ya wasali la yo. Linga batonios, ko pona te. Talela ya, oboto na yawe kamba moko na moko nguya tate sali na bino nyonso mayela likolo evanda makata bino